ezali te bapesa ata une semaine 2 semaines te balobi ke bakotikalaka boye bakotangaka te. Mais soki bana batangi te, est-ce que bana wana bakoyeba kokoma, bana wana bakoyeba kotanga, bana wana bakoyeba? Parce que première des choses ya mutu na inafa mutu anayua mutu ayeba ndenge nini ya kokoma, mutu ayeba ndenge nini ya kotanga, mutu ayeba ndenge nini mokili. Mais banasema sema hakuna masomo mu Uvira. Balobi bakangi ba école mwana kotanga te. Uvira kama mwana kabili koko na muntu dimu kubana mukala asa to mbabenga mambo yo keleve, mambo yo keleve bapangi ya munu. Et alors yango wana toza kosolola lelo mpona koyeba très bien ke est-ce que décision baninga baza kozwa ngo na se ya masanga, na se ya kwiti, na se ya molangwa ou bien na se ya nini? Oyo bandeko oyo baza kotinda bango bazwa minduki, bango baza komona te ke bazali en erreur mpona kozwa minduki komiboma na biso moko bakongole. Est-ce que bato bazali te? Bandeko yango amwe mwenyewe ameona sema hakuna namuna akuikala sema mutikala na kitu kimoya ya kusema muko na jua mwe benyewe. Batoto ya Uvira leo bana bakataza akuta kwa masomo, banakatala sema bala batoto babata fundaka masomo. Sasa avenir kesho ya bala batoto itakuwa ya ye. Jo tunapenda sema batu bakuye batuoneshe namna kani batu batayua namna kani batasema nini. Tunapenda kuona intelligence ya batu bakuye, tulingi tumona intelligence ya batu. Parce que awa na mboka ya mondele tozali eloko ya liboso ezali classe. Eloko ya liboso ya mondele ezali kotanga classe. Na bamboka développé eloko ya liboso na mboka mondele, eloko ya liboso na mboka développé ezali kotanga classe. Soki ozali na mwana na kati na ndako na yo, mwana wana azali kokende classe te, gouvernement akoya kozwa ye, bakoya kobotola yo mwana na yo ou bien bana na yo. Soki bazali kokende classe te, gouvernement ye moko akomi kotinda bango na classe. Parce que développement ya mokili yote ni classe. Développement d'un pays il n'a pas batoto bengo na masomo boyo njo beko na faire développer mokili. Jo mokili yende mbele ni batoto bende masomo. Jo mokili yende mbele ni batoto bayue ni nini mokili, bayue kuandika, bayue kusoma, bayue mokili. Kama monashikaka banasemaka sema pays développé, ni juu ya nini pays développé? Pays développé njo kusema batu ba mokili ile banasoma masomo. Batoto ya mokili ile banendaka masomo, njo monashikaka sema pays développé. Kama banasema pays développé, kitu ya kwanza ni masomo. Kama banasema pays développé, kitu ya pili ni bahopito. Kama banasema pays développé, ni kitu ya tatu ni maindustrie. Kama wanasema pays développé, ni kusema
mabalabala. Kaba banasema pays développé, nukusema batu barikala mwile mukini ile ni batu moya ba intellectuel. Et le Congo, elle pito. Azolo banangaina le bas français, pas de problème, je peux parler français mon cher ami, si tu le veux. Et si tu veux, tu peux venir, toi et moi, on peut parler en français. Je ne trouve pas le mal. Mais tu dois savoir très bien que, quel que soit français ou bien l'anglais, ce n'est pas ça mes langues. Moi, je parle dans mes langues paternelles. Je parle en lingala, swahili, tsholuba, kikongo. Ça, ce sont mes langues paternelles. Et ça, quand toi tu y arrives, tu es complexé. Quand tu me dis que non, il faut que je parle en français, c'est-à-dire que tu es complexé. Tu n'es pas fier de ta culture. Tu n'es pas fier de toi-même. Moi, je suis fier quand je parle tsholuba. Je suis fier quand je parle lingala. Je suis fier quand je parle swahili. Je suis très fier quand je parle kikongo. Mais quand mon cher ami tu arrives, tu me dis que non, écoutez, parle en français. Mais parler en français, c'est-à-dire quoi? Ça va changer quoi? Si aujourd'hui tu me dis de parler en français, ça va changer quoi? On le sait très bien qu'on a des professeurs au Congo, des professeurs qui se nomment, je ne sais pas comment, quelle qualification. Et qu'est-ce qui se passe au Congo pour le moment? Dis-moi, il y a des professeurs au Congo. Qu'est-ce qui se passe au Congo pour aujourd'hui? Le Congo n'avance plus parce qu'il y a beaucoup de professeurs. Et aujourd'hui, quand tu sois regardez je peux dire, toutes les télévisions du Congo, tu vas voir les gens parlent bien, parlent plus que même les Français. Il y a les Congolais qui parlent français plus que même les Français. Mais où est-ce que nous en sommes avec les Congos? Il n'y a rien qui marche. Il n'y a rien qui fonctionne. Alors quand tu me demandes que mon cher ami parle en français, mais comment je peux, à qui je peux m'exprimer? Moi je parle à mes frères congolais. Je parle à mes frères. Je parle au Congolais, à mes frères et sœurs, pour que les gens le plus reculés qui sont à Kivu, à Kindu, Maniema, partout là-bas, pour qu'ils puissent me comprendre très bien, il faut que je parle en swahili. Ce n'est pas en français qu'ils vont me comprendre. Il faut que je parle en swahili. Pour que les gens qui sont au Kasai, Chikapa, Kanangandemba, pour qu'ils puissent bien me comprendre, il faut que je parle en tsholuba, mon cher ami. Il faut que je parle en tsholuba. Pour que les gens de Kenge, de Kikwit, Idiofa, Masimbanimba, pour que tous ces gens-là puissent me comprendre, il faut que je parle à ce qu'on appelle Monokutuba. Pour que tous ces gens-là me comprennent très bien, il faut que je parle en lingala. Les gens de Bandaka, Équateur, Kisangani, Boyoma, Singamwambe. Il faut que je parle en lingala. Bonjour, Bartos. Il ne faut pas être complexé. Quand tu vois une personne qui arrive là, qui impressionne les gens avec le français là, et soi-disant il est diplômé, il est licencié, il est professeur, ça ne paye pas
On a vécu avec le professeur au Congo. Allez voir, il y a des gens qui parlent le français au Congo plus que le français. Mais où est-ce que nous en sommes avec le Congo? Mon cher ami, il ne faut pas être complexé. Il ne faut pas être complexé avec la langue française. Ce n'est pas notre langue. Quand tu pars en Tanzanie, on ne parle pas français. La langue qui est parlée dans toute l'administration Tanzanie, Kenya, c'est le Swahili. Ce n'est pas le français. Dans leur Sénat, dans leur Parlement, ces gens-là parlent que le Swahili. Quand tu pars, je ne sais pas quel pays, en Zambie. Mais les Congolais, vous arrivez avec le français pour impressionner. C'est comme ça avec les Congolais. Vous allez voir un Congolais avec une cravate, veste, avec le français fabriqué pour impressionner. Mais au fond, il n'y a plus rien. Vous savez, au Congo, combien de professeurs de l'université? Bonjour, au 7. Au Congo, on n'a que des professeurs à l'université. Professeurs, on a des docteurs, on a tout ça. Qui parlent mieux français. Plus que même les Français. Plus que même les Gaulois. Congolais, il ne faut pas être complexé. Parle ta langue. Bonjour, messieurs Jean. Bonjour, Kevin. Voilà. Je voulais un peu répondre à mon ami qui m'a demandé de parler en français de tout ce que je demande. J'ai dit que je m'adresse aux Congolais. Et le message que je suis en train de donner, j'aime que ce message puisse aller au plus très fond là-bas. Mbandaka, Équateur, Uvira, Kenya, et partout, plus franc là-bas. Alors ça ne demande pas que je parle ça en français, mon cher ami. Et alors, c'est pas question, il y a que nalobanaba français, et bateau to pesa ki pouvoir. Bazolo ba français ya kitoko bokende na parlement bokende na sénat bokomona très bien que bato bazolo ba français ya kitoko français ya kitoko to pesi bango mboka le lomboka ezawapi. Donc, biloko nyonso topesaka kende na Congo sikoyo awa okomona ke n'y a rien. Et pourtant tozali na baprofesseur, et pourtant tozali na bato oyo batanga makasi, mais mboka ezali ya kokufa. Mboka
ezali ya kokufa. Bato tozali na baprofesseur message na ngai nalingi ekomela bato oyo bazali na idiofa, baoyo bazali na kenge, baoyo bazali na mai ndombe. Message na ngai nalingi na ekomela bato oyo bazali na Kapanga, Kasaji, Dilolo. Yango ni fo naloba na Lingala, naloba na Swahili, naloba na Chiluba, naloba na Kikongo. Je crois place wana toyokani comme ça toye bandenge ni namoni Frank asengi maloba to kotisa Frank azali na maloba peut-être maloba ya bwanya maloba ya mayele oyo ekoki ko salake evimbisa biso mitu. Beko Frank malobe pana. Frank malobe pana. Papanga, bonjour. Bonjour. Bonjour mon frère. Bonjour. Nazane Sengo, ya commenter na live now, na chaque fois. Dimanche na matin na zoka tante mais la sepeli komata. De la moya en live. Na ba contenu neza. To ba peni to sur la journée. Merci. Merci mingi ndeko Frank. Lelo tozali koloba nazali ko sensibiliser bande ko na biso ya Sud Kivu, Nord Kivu. Mingi baoyo babengi bango ba wazalendo. Lelo bapekisi bakangi ba classe na Uvira bana batanga te. Avenir ya bana yangoa na avenir ya Congo. Bango baza koloba ke bazali ba patriote. Mais ba patriote baza ko bomana. Lelo oyo na bamboka ya mindele eloko ya liboso ezalaka mwana atanga classe. Soki oyoki ke mboka babengi ezali mboka développé, première des choses ezali ke mwana atanga classe. Mais tozali komona ba wazalendo bango baza koloba ke baza ba patriote bakangi ba école. Wapi patriotisme? Et pourtant kotanga nde développement ya mboka. Tozali kolobela bandeko ya biso ya ba wazalendo. Bazali ba patriote te. Pour ceux qui bazalaka ba patriote mbele baza ko bomana te. Ceux qui bazalaka ba patriote ngai naza ko benga bango bazali ba esclave ya bato baza na Kinshasa. Bango bana na bango na bapoto baza kotanga. Bazali na Kinshasa, bazali na mituka ya minene. Bazali kotambola bakolia bakomele, bakolata kitoko. Mais bazali kopesa bango minduki babomana. Bazali kopesa bango masasi babomana. Bazali kokosa bango ke bazali ba patriote. Wani zali patriotisme te. Tala masolo toza kosolola lelo pona kopesa bandeko na biso conseil. Babima na zamba. Baya kotonga mboka. Babima na zamba. Baya babima na mboka. Bref, c'est ça ndeko na ngai Frank. Surtout ozali na maloba ya ko ajouter ou bien toko continuer ce qui oyoki maloba par des problèmes senga et kokoki ko bakisa maloba na oyo ozali koloba. Ça va ndeko nayoki nde olobi eza kosala epi mwa pasi biso oyo toza na kini awa toza mwana bamakambo ezoleka na awa totala mpe oki olobela mwa soki omeki kaka koloba we
bakangio ezonga bakangio tokomaka kobanga na biso kaka me eloko bazalinde baosala bazobomisa bango pamba bango biso tu toza bakongole touti kolanda elo mo na pays mo ipare Napal to Napal pays mo lobi bien avant-hier bauti kotumba na baministre na ndako batumbi baministre bapanzi biloko presque nyonso ya mboka na bango kapo likoyoki no babloke internet na mboka na bango bandeko basiliki alors biso moko bana Congo tozwa conscience quand tozomona makambo ezokende bien te régime oyo baza komanipule peuple eloko oyo biso tobanda kozela yango te mais toza desi na bandeko biso bawazalendo me bazosala acte wana bato oyo bango bazoboma bazalaka bacongolais bana osenga babima zamba batika bana batanga classe parce que soki babi kaka l'école nyonso bana bazosu accès te ya ntango toko mosusu na babuiki ebele na mboka wana ekosunga te bayoka conseil balanda gouvernement ya Kinshasa te baza kodistre bango pour rien bango bana bango presque tout baeurope biso awa mikolo oyo embouteillage eleki ya kindoki kote nyonso eleka embouteillage ekomi na biso bato makolo tokomi na embouteillage leta bango bakosa bango bapesa bango baminduki mpona baboma na bango na bango awa baza komisa ya riche basomba bamapango banini eza kitoko te boyokana bango mpe bayokana babima zamba bacombattre gouvernement oyo eza awa oyo eza kotindela bango baminduki no baboma na bango parce que bango kuna baza koboma me awa bazolia bakonjete bango biloko eza plein bazotanga bazovoyage me bango kuna baza kosouffrir bakokufa ofele bakoganye eloko moko te bazwa conscience biso tosaka na lisanga nde tobongisa mboka na biso nde tokotombola mboka toluka no gouvernement oyo elongwa ya bien baya mpona kobongisa mboka toza nsima ya bakombata nyonso ya révolutionnaire toza nsima na bango toza kozela bango maboko polele merci. Merci Ndeko Frank aza na kati ya kati komona mpasi oyo vie sociale ya bakongolais ezali na minute oyo vie sociale ya bakongolais baninga na ngai. Vous savez soki moto aza kolamuka namonaki image mosusu papa moko aza kolia fufu na mangue ezalaki blague te ngai nayaki kobenga mpona kovérifie est-ce que ezalaki kosala bablague ou bien théâtre papa wana alobi ke ndeko na nga wakancha ezali théâtre te ezali kolia ya solo aza kolia fufu na mangue bandeko pasi ekomi na extrême pasi elongo na kombo pasi ekomi na niveau mosusu oyo tokoki kolokela yango kombo bakongolais bazali kosouffrir pasi ezali na Congo oyo ya kosakana te soki bomoni moto akomi kolia fufu na mangue bandeko ezali liseki te soki omoni moto akomi kolia fufu na mangue ezali bwale ezali pasi. Mais dans tout ça bazali baoyo bazali kolia malamu komela malamu mituka ya kitoko bana na bango na bapoto bango bazali kotinda bato mosusu ke bobomana bazali kosombela bango minduki bazali kopesa bango bazali koyebisa bango ke bozali ba patriote vous allez défendre votre pays
mais bato oyo bazali kotinda bango ba défendre bango baza kozwa mbongo ya l'État bazali kokende kotonga bandako dans de pays étrangers bazali kozwa bambongo bazali kokende kobomba na ba banque ya libanda mais bazali koloba na bato mosusu ke bozali ba patriote bandeko na ngai bolimbisi bato oyo bazali na ba salaire ya ba 300 000 500 000 bato oyo basombi bandako na bapoto bato oyo bana na bango baza kotanga na bapoto bango baza kosomba minduki bazali kopesa bango bazali koyebisa bango ki boza ba patriote bozali ba wazalendo bozali ba patriote bozwa minduki bobomana lelo bakangi ba classe lelo bakangi ba école soki bana wana baza kotanga te développement ya mboka ekaka na eloko babengi kotanga soki bana batangi te elingi koloba ke bakotikalaka bana ya bato wana bazali na bapoto bango bakobanda kodirige kaka bango. Mes chers amis, les loyo bana ya Kivu ouvert mobimba bakobanda pardon papa wakacha makambo nyonso olobi tosepeli nango mpe tosepeli na groupe na biso ya AFC kosala révolution mais naza kokanisa ke révolution oyo mélange avec les Tutsis rwandais afetire ekopesa kaka biso problème mpo ni révolution bokosala kaka na bakongolais biso moko bakongolais te. C'est ce que moi je pensais. Nakoyana la yo. Ok. Ndeko na ngai tozali na 21e siècle. Soki okei na États-Unis d'Amérique okokuta na armée nationale ya États-Unis ba Libanais bazali na kuna na armée wana ya ba américain okokuta ba Nigérien ba Ghanéen ba Congolais okokuta bikolo nyonso na armée ya ba anglais ya ba français tosi tokomi na 21e siècle botikala na babiloko ya oyo azali ekolo songolo pakala oyo azali moto ya ekolo songolo pakala na mondo oyo tozali makambo ya batribu makambo mondele ya pardona ba français na ba allemand baza kolia esika moko napesa nano malobe pa bato mosusu baoyo baza kodévelopper comme ça je vais continuer à développer tout à nano ndeko dowa malobe pa na yo ndeko dowa soki oza prêt malobe pa na yo. Bonjour papa Wakansha. Bonjour. Bonjour panel mobimba bandeko basala. Oui papa, vraiment merci beaucoup. Ngai premièrement nazo regretter na comportement ya peuple congolais. Peuple congolais nazo yebate tozali batu ou bien tozali banane. Jusque là Congo eza na temps archaïque. Nazo comprendre te pourquoi nazo yebate bandeko oyo bazo benga bawazalendo tozo yoka bango ba o nyonso bazo tikaka bitumba na zamba soki babimi na mboka a témoignage na bango
baza mêlé na ba mususu o bazali kutu ba congolais de nationalité te mais bango kuna na gouvernement o bazo yamba bango baza ba patriote bazo bunda po na mboka donc ezo lekela biso penza soko zo mona Congo oyo ezo développer te ezo kende liboso te eloko liboso tribalisme et puis eloko ya koyeba ke mutu nyonso oyo alingi mupaya te azala na ye lokola ndeko mboka wana ekendaka liboso te mboka wana ezonga toujours sima tovandi na bamboka bapaya meme ba voisin na biso tozaza pembeni na bango soki omoni la plupart bato bazomema développement na mboka na bango eza bapaya tokei na bamboka netre Angola oyo eza pembeni na biso eza na bamboka mususu ezalaki zamba bazolala na babashi soki omoni ndaku ya kitoko eza ya sénégalais eza ya congolais mais soda angolais mais biso ba congolais mitema mabe tolingi ko avancer te tolingi ko kende liboso te toza kotika na kaka na se yango batu bazali kokosa batu patriotisme le mot là patriotisme bache yango na mitu na bandeko na biso oyo baza komibenga ke bazali ba wazalendo mais mawa mingi patriotisme elingi koloba nini elingi koloba te ke boma moninga na yo te patriotisme elingi koloba ke respecter ba loi ya mboka batela biloko ya mboka batela mbongo ya mboka koyiba mbongo ya mboka te lokola ba oyo bazali kokamba biso na mio baza koyiba mbongo ya leta bazali kokende na bango na bamboka mupaya baza kotonga bandako kuna baza kobomba yango kuna wana ezali patriotisme te mais patriotisme ezali nini ko respecter ba loi ndeko na ngai mama malobe pa na yo après toko développer de sous makambo oyo to continuer muke pona ko ndeko mama malobe pa na yo. Oh. Bonjour papa Wakatsa, bonjour papa Nangai. Bonjour maman. Na sepeli mingi pe na kumisi nzambe ndenge na moni yo zongi lisusu. Opesinga courage makasi. Merci bien maman. Quand nzamba pambo yo nzamba zo alukumu po ete ozongile etumba. Ya solo. D'accord. Bon. Alors que ezosala esalinga mwa pasi makasi kala likambo tozolobela ya bandeko azalendo oyo bapekisi bana batanga te l'entretemps autorité congolaise bazolobela côté. C'est ça que toza komitu na biso nyonso tout que est-ce que l'état ngo eza peut exister encore na Congo ou bien ça peut exister lisusu te. Eloko ya mutu ya lokola kotanga nalandaki on ebandezo bakena bamboka oyo tozali soki mwana mobota tokoka kotinda mwana kelasi te leta akozwa ye mwana na yo moko neti ngale zo mwana ngamo kwa kelasi te mais naza obligé de se justifier pourquoi qui était fonga na benga keno ayete parce qu'azobela est-ce que mwana na aza ya leta aza mwana na ngai moko intérêt na ngai moko bénéfice yanga mais lokola leta aza souverain yenda azo konza nyonso il faille ba pourquoi mwana akei kelasi te mais ozo mwana na mboka na biso Congo un groupe d'individus bakangi babi bana bango te bazwi loi ke bana bakokende classe te mais personne n'en parle. Papa Félix azawana ba ministre na bazawana personne n'en parle, personne n'intervient, personne ne dit aucun mot. Mais demain ou le lendemain vous allez nous dire quoi? Que non, besoin maîtriser, besoin contrôler, besoin gérer. Et ça a tellement parce que non,
manuel ese esili discours moko batikeli biso kaka oyo botuku loba wana Rwandais olamuki na tongo Rwandais oke na njungu Rwandais olali pongi na Rwandais et après ça va koloba Rwandais qu'est-ce que développe notre pays babiso ba noir oyo tozali tofanda maboka mindele oyo tokoloba sikoyo nini toza ba noir tovanda maboka mindele tozosala na bango totangisa bana na bango tovive na bango siko bango akoloba biso nini ye moko mokoza biso Félix akoli na Belgique eza mboka na ye te amundele te mais babenganaki ye te. Comment on va prendre tout un pays tovandisi yango kaka na kombo ya peuple moko boye Rwandais tandis que tozala ba atu nyonso ko faire développer mboka na biso malobese esili biso toyebi na kosala te eza kozala yango poseza ke no bandeko na biso papa nanga na bato na ye